Yesu ndeko na bolingo, yo olingi nga mingi, yo kufelaki nga ai, otalisi nga nzela. Yemba aleluya nga nalingi Nkolo Yesu. Aleluya na Yesu. Aleluya nga nalingi Nkolo Yesu. Aleluya na Yesu. Ata pasi ata ta pasi ata liwa yo kolongwa na okolongwa na nga te yo sopaki Yo sopaki makila pwete nga nazwa bomo yemba aleluya nga nalingi Nkolo Yesu Masiya aleluya na ye aleluya na Yesu e nga Nalingi ko nga nalingi tata na nga Alleluia na Yesu Alleluia na Yesu alingami na Nkolo ntango ebelemi topusana toyoka mongongo maloba ya Nkolo lelo toza na teme toyeba mpasi ya Yesu na ekulusu Nalingaka mingi lingala po evandisaka nga penza bien. Souffrance ya Jesus Christ sur la croix. Pasi ya Yesu Kristo n'ekulusu. Soki totali kombo oyo babengaka na français souffrance, esemboli biso nini? Souffrance ezali pasi Na kotala, tozali na ba pasi ya ndenge na ndenge na mokili oyo. Okufeli, ozangi mosala, obeli, okoti boloko, pasi ya kobota, pasi ya kobota, nionso ezali ba pasi. Nionso ezali ba pasi. Mais oyo tozali koloba lelo ezali pasi oyo Yesu amonaki n'ekulusu. Ezali na moto moko te kati na mokili to na se ya kunda ti na likolo andimaka ba pasi wana. Moto moko te andimaka akondima ba pasi ya modèle oyo. Komema ba pasi ya boye mpo na biso. Bobele Nkolo Yesu Klisto amemaki yango ekulusu. Amonaki pasi, anyokwamaki mpo na ngai na yo. Tozwa bomoi na seko. Totanga yango na Luc 23, 26 à 38. Elobi na biso nini? Luc 23, 26. Totangi na nkombo na Masiya Mokonzi. Yesu na ekulusu agangaki makasi, Tata limbisa bango bayebi eloko te. Gologota, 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 esika akufaki asekolaki nga. Gologota, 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 esika akufaki asekolaki nga. Yesu na ekulusu agangaki lisusu, Papa limbisa bango bayebi eloko te. O Nzambe ya solo mpenza, mpo totali mokili oyo ndenge ezokende, bato bazokomona lokola bazomona te. E Nkolo Yesu, Totangi na nkombo na Masiya. Tokoki mpe kotala yango na Matthieu 27, 32 à 44. Tokoki kotala yango susu na Marc 15, 21, 32. Tokoki kotala yango susu na Yohane 19, 17 à 27. Totangi 26. Awa basoda bazalaki kokende na Yesu, bakutanaki na moto, mo, moto moko ya mboka Sirene. Nkombo na ye Simon. Awutaki bilanga. Bakangi ye mpe bapesi ye kulusu ya Yesu mpo amema yango nsima na ye. 27 Bato ebele babandaki kolanda ye, basi bazalaki kolela mpe koganga makasi mpo na ye. Yesu abaluki epai na bango mpe alobi, Bamama ya Jerusaleme, bolela mpo na ngai te, kasi bolela mpo na bino moko mpe mpo na bana na bino. Oyoki yango eh? Ndenge lelo bato baza komilelela sans que bayeba. Ozali kotambola na nzela ya mabaku, bolingi kobanda makambo ya Yesu te. Bozoseka, bozosepela. Mais nzoka kosepela wana bozosepela eza kolela na bino. Pamba te, pamba te, na mikolo ekoya bakobanda koloba Esengo na basi oyo bazanga bana, na baoyo babota nanu te, mpe bamelisaka nanu bana mabele te. 30 bongo bato bakoloba, bakobanda koloba na bangomba ya minene, Bokweyela biso! Mpe bangomba ya mike, Bozipa biso! Pamba te soki basali, basali nzete, basali nzete ya mobesu boye, bakosala nini na nzete ya kokauka? Haleluya! Tozongela esika wana. Tolimbola yango malamu na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. 29 pamba te na mikolo ekoya bakobanda koloba esengo na basi oyo bazanga bana na baoyo babota nanu te mpe bamelisa nanu, nanu bana mabele te. Bongo bato bakobanda koloba na bangomba ya minene, Bokweyela biso! Mpe na bangomba ya mike, Bozipa biso! Bato bako ntango oyo Nkolo apesi, abi ntango ekoya, bantango yango yango ya pasi, boluka Nzambe, bozongela Nzambe. Mpo ntango ekokoma, okomoluka liwa, liwa ekoya te. Toyebaka makambo nyonso ekokokisama. Balingami na Nkolo, ekokokisama. Okoluka liwa, liwa ekoya te. Ozoloba na ngomba ya monene, okepa na sa ngomba monene ekweyela yo. Ata ezali koningana, ntango yo okomi wana ekokweya te, ekoningana te. Tala nini eh? Masumu na yo osalaki eh, okofuta yango yo moko. Po basala Nzambe baza koloba na bino, bolingi na bino koyoka te. Bozomona bango bazoba. Tokende na 31. Pamba te soki basali bas, ba, basali nzete ya mobesu, basali nzete ya mobesu boye, Nkolo Yesu, bakosala nini na banzete ya kokauka? Biso nzete ya kokauka. Nkolo Yesu ye moko nzete ya, ya mobesu, basali ye boye. Bongo biso nzete ya kokauka tokosala nini? Bakangaka Yesu, babaki ye likulusu. Batioli Nkolo Yesu, bamonisa ye pasi. Hein? Bongo biso oyo oyo ye akufela na mokili, bakosala biso lolenge nini? Question 32. Bamemaki mpe bato mibale mosusu mpo na koboma bango esika moko na Yesu. Oyebi yango bien. Bamiyibi mibale. Bato yango bazalaki bato mabe. 33 ntango bakomi na esika oyo babengaka mokuwa ya mutu, mokuwa ya mutu, ok, batie Yesu na kuruse na bato, na bato mabe wana mibale, moko na liboko na ye ya mobali, mosusu na liboko na ye ya mwasi. 34 Yesu abondeli boye, Tata, limbisa bango na makambo bazali kosala, bayebi yango te. Aleluya! Papa limbisa bango, bayebi eloko te. Papa limbisa bango. Babeteli babeteli basali babeteli bilamba na ye zeke. Babeteli bilamba na ye zeke mpe bakaboli yango. Ozoyoka? Oyo lelo omonaka soki moto akufi bokoki kowela biloko na ye mpo eza ya bino. Ntango ye asombaki yango, ntango azalaki na bomoi, azalaki kolata ye moko, azalaki kosomba na motoki na ye. Bino bozali soki moto akufi bokoki kozwa makambo oyo ebanda kala. Ozomona babeteli yango zeke, bazwi bakaboli yango. 35 bato batelemi kuna mpo na kotala ndenge esalamaka lelo. Likambo ezosalama nko bato batelemi kutu lelo ekoma mabe mpo batelefone ekoma pa partout partout, alo bandi kofilme. Bakonzi ya Bayuda bazalaki koseka Yesu boye. Lelo lelo bato bakoma koseka bandimi oyo bandimela Nkolo. Yesu abikisaki bato mosusu, amibikisa ye moko soki azali mpenza Mesiya oyo Nzambe apona. Yoka maloba, yoka maloba ya mabe ya kanda oyo toyebi kobimisa na minoko na ya bana Nzambe, ebandaka na banguna. Yamba ba soki obimisi eloko ya mabe na monoko no, eza ya Nzambe te, eza ya monguna. Oyoki yango awa? Basoda mpe baseki ye, baye penepene na ye, bapesi ye vinu ya ngayi. Oh, aleluya! Mpe balobi, Soki ozali mokonzi ya Bayuda, omibikisa. Na likolo ya mutu ya Yesu batiaki mwa libaya bakoma, Moto oyo azali mokonzi ya Bayuda. Ya lelo oyo libaya oyo eza na mutu na biso ezali bana na Nzambe. Tokomaka bana na Yesu Kristo, tondimela ye lokola mokonzi mpe mobikisi. Me bamingi balingi yango te, balingi kozala bana Satan, bakolanda bisengo ya mokili. Oyo alingi mokili aza ennemi ya Nzambe. 109 toleka. Moto ya moko ya bato mabe oyo batiaki na ekulusu azalaki kofinga Yesu boye, Oh, aleluya! Yo ozali Mesiya te? Atuni ye. Yo ozali Mesiya te? Omibikisa, omibikisa mpe bikisa biso. Yo osali mabe, ozoluka bato babikisa. Nakobikisa ndenge mabe na yo moko, yo moko faut confesser, luka lobiko na yo. Te. Alobi, omibikisa mpe obikisa biso. Kasi moninga na ye amoni yango mabe. Aleluya! Oyo nde mwana na Nzambe. Malgre akangamaki, aza mwana na Nzambe. Motema na ye ezalaki peto. Alobi na ye, Okobanga Nzambe te? Ayebisi ye, atuni ye motuna. Okobanga Nzambe te? Nani ayebisaki ke aza Nzambe? Molimo Mosantu ayebisi mosusu wana. Malgre asalaki mabe, azalaki moto mabe, mais na suka nango emonanaki hein. Mais lelo bato boni bakomonana na biloko oyo tozolanda oyo ekomeli biso lokola nayebi te, elamba kutu ezala te na nzoto. Kasi moninga na ye amoni yango mabe. Moninga ne mpe moyibi ko, moninga ne moto mabe, amonaki yango mabe. Bokoki kotambola mibale, mosusu akosala mabe, yo ozoboya. Oyebisi ye te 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 ndeko na nga aboyi te. Non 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 non. Alobi na ye okobanga Nzambe te? Biso nyonso tozwi etumbu ya ndenge moko. Oyoki? Azongisi na nzela, biso tozwi etumbu ya ndenge moko. Etumbu oyo ebongi na biso mibale. Pamba te mabe oyo tosalaki ezongeli biso. Amen, amen. Omoni, oyo aza na Molimo na Nzambe andimaka mabe na ye. Me soki moto andimaka mabe te, ata asali mabe azali kotala, keba, azali mwana na Nzambe te. Yango oyo awa. Bazalaki mibale bato mabe, moko afingi Yesu, moko aboyi yango abi non non non, etumbu oyo eza kutu ya ye te, eza ya biso. Kasi ye asali mabe te. Oh Nkolo Yesu. Na nsima alobi, Yesu, okanisa nga ntango okozwa bokonzi na yo. Amen amen, yango bana na Nzambe, eh? Soki osali ba mabe, Zonga mbangu, longola mabe wana. Na mokolo na suka, ozwa place epai ya Nkolo Yesu. Mpo mabe nyonso ekozwaka place te. Ba oyo basalaka mabe, koyinana, kofingana, koyiba, koboma, baza na bango na place te soki o confesser te. Il faut confesser. Tala mwana malamu alobi na ye, alobi, Yesu, okanisa nga ntango okozwa bokonzi na yo. Mpo ayebaki ke aza mokonzi. Nani ayebisaki ye? Eza Molimo Mosantu. Yango ntango moto aza na Molimo Mosantu, eh, soki mabe ekoti kati na ye, akomaka mal à l'aise. Faut ebima, il faut ebima, il faut ebima. Mpo ayebi ke, monguna aye kokosa nga, alingi abebisa nga. Molimo mosantu alingaka salite te. Mais osali mabe, ozokoka kolongola mabe te, okangami na yo kaka, ovandi lolendo, lofundu, mama, papa, ozosala eloko te. Na mokolo na suka Yesu akokanisa yo te. 43 Yesu azongiseli ye, Nalobi na yo ya solo, lelo okozala na ngai na mboka ya bisengo. Amen, amen. Oyoki reponse ya Yesu epai ya moto mabe oyo tomonaki ye moto mabe na elongi, nzoka na kati ezalaki malamu. Arekontaki Nkolo Yesu lokola mokonzi na ye. To continue. Ekomi liwa ya Yesu sikoyo. Ekomi penepene ya midi, midi. Molili ekwei na mokili mobimba ti na ngonga ya misato ya pokwa. Ale bolongola yango kasi bino bolobaka boza ba nzambe, mokili eza ya bino. Omoni molili oyo ekokota pe mokolo Nkolo Yesu akoya. Ah, molili ekoti banda na midi, midi eh, moi makasi eh. Soki na Afrique po otambola makolo ngulu eza pasi, makolo ekoswa na moto. Na midi, molili ekotaki mokili mobimba, balobi ndambo te kasi mokili mobimba, tii na ngonga misato ya pokwa. Bangonga oyo eza bangonga malamu ya kobondela. Rido monene oyo ezalaki na ndako ya Nzambe na liboso ya esika eleki bosantu epasuki na katikati. Aleluya! Yesu aza Mokonzi. 46 Yesu agangi makasi mpenza, Tata, nazongisi molimo na nga na maboko na yo. Aleluya! Na ngonga nini wana? Ngonga misato, hein? Po molili ebandaki na midi ti na ngonga misato. Ntango mokonzi ya Bayuda, ntango mokonzi ya basoda amoni makambo oyo ezalaki koleka, akumisi Nzambe, alobi, Ya solo, moto oyo azalaki moto ya bosembo. Wow! Wow! Yesu azwa lokumu bisika avandi na loboko ya mobali ya papa, a intercedaka toujours mpo na biso. Oyoki mokonzi ya Bayuda a reconnaitre abi moto azalaki moto ya bosembo. Bato nyonso oyo bayaki mpo na kotala ndenge makambo ya Yesu ekosuka Bazongi mpe batondaki na mawa. Baninga na Yesu nyonso mpe basi oyo balandaki ye kobanda Galile batelemaki mosika mpo na kotala. Ya fo batelema mosika ndenge ekozala na mokolo ya suka. Bakotelema mosika ntango Nkolo Yesu akoya. Baoyo balingi kondimela ye te, baoyo bakotya motu makasi, baoyo bazomona mokili oyo ya biso ekotikala libela, osali mabe olingi kolongola mabe te, olingi kotika moyibi te, olingi kofinga, olingi kofinga te, olingi kolinga baninga te, kotala baninga misu mabe po nayebi te. Me boyebaka na mokolo wana bokozala mosika. Tokomi na 50, totala ndenge Yesu na biso akundamaki. Moto moko ya likita monene ya Bayuda aye kuna, nkombo na ye Joseph. Azalaki moto malamu mpe abandaki kotosa Nzambe. Ye aboyaki mokano ya bato mosusu ya likita monene mpe makambo na bango basalaki Yesu. Esika nyonso bato mabe bazalaka, bato malamu bazangaka te. Bana na Nzambe, botelema. Tozala bato malamu, bato ya mabe te. Na mokolo wana toyemba loyembo ebombana. Balobi azalaki moto ya Arimate, Arimate, mboka moko ya Bayuda mpe azalaki kotya motema ete Nzambe akotya bokonzi na ye. Akei epai epai ya Pilate mpe asengi ye ebembe ya Yesu. Na nsima alongoli yango na kuruze, alingi yango, alingi yango elamba kitoko mpe atie yango na libulu moko bakata na kati ya na kati ya mabanga. Kuna nanu bakunda moto moko te. Tozongeli awa. Na nsima alongoli yango na ekuruse. Non, non, 52, tozonga na 52. Akei epai ya Pilate mpe asengi ye ebembe ya Yesu. Yoka bato ya mitema malamu. Na nsima alongoli yango na ekulusu. Alongoli na ekulusu ye moko, ndenge babambaki ye basete na ekulusu. Alingi yango elamba ya kitoko, donc alingi nkolo elamba kitoko mpe atie yango na libulu moko bakata na kati ya mabanga. Kuna nanu bakunda moto moko na bakunda moto te. Ezalaki mokolo ya kolengela, mokolo ya kopema, mpe yango elingaki kobanda. O comprendre, ezalaki mokolo ya kopema. Mokolo ya kopema, po lelo ekoma mokolo ya kopema ezalaka samedi, ma mosusu dimanche, mais ya solo eyebani epai ya Nzambe na biso na ba oyo batangaka mokanda na Nzambe oyo Molimo alobelaka bango. Mais biso bana na Nzambe tokosala oyo Nzambe akana mpo na biso. Po hasard ezalaka te. Kuna nanu bakunda moto te. Ezalaki mokolo ya kolengela. Boyoki nde bakomi ya kolengela, mokolo ya kopema. Mokolo ya kopema ya balengelaka yango. Bato oyo mokolo ya kopema akoma kosala makambo na ye, oyo nake salon, oyo nake tala kingandi, oyo nasali boye. Babi balengelaka mokolo wana ya kopema. Mpe yango elingaka elingaki kobanda mokolo yango ndenge tobengaka lelo soki ezalaki dimanche donc elingaki ebanda ozomona basi oyo balandaki ba, ba Yesu kobanda Galilee baye nzela moko na Joseph batali libulu mpe bamoni ndenge batiaki nzoto ya Yesu. Amen, amen. Na nsima bazongi na bandako na bango, mpe babongisi malasi na mafuta ya kopakola mpo na kotya na nzoto ya Yesu. Lelo oyo, soki moto akufi, bato nde bango moko bazwi bapakoli mafuta, balati bilamba kitoko, batie ba parfum na bango, bakei matanga kasi bato bakei feti. Omoni ndenge diable asala sikoyo? Ebaluka. Olie bokende kolelisa moninga oyo akei, ke ntango ekoki ekei, omemi ata eloko okoki kotika na libota te. Yo kutu malamu, oyo basalaka bazali, mais yo kutu, hey, il faut totongisa bilamba. So nana ayebisaki bino botongisa bilamba? Faut totongisa bilamba, tolata uniforme ya feti nini? Bolati, botie bamonzele, bamama lokola balekisa, bolimbisa nga, batie baplante ya rouge, ya jaune, ya vert, batondisa ngo na motu, okasa nganga, bazwi baparfum, babwaki na nzoto. Donc ye wana talon azodenda mpo nini? Ake matanga. Ah, balingami, bolimbisa nga, bososola, bososola, bososola liloba ya Nzambe. Yoka na sukisa wa. Oh Nzambe, na mokolo ya kopema bapemi nde, bapemi ndenge mibeko ezalaki kotinda. Na mokolo ya kopema bapemi ndenge mibeko ezalaki kotinda. Lelo na alandaka mosusu baprofete ta balobi, balobi na bino likambo ozoyoka te, malamu botyola bango. Eza mawa mpe pasi. Balingami na Nkolo, botala pasi oyo Nkolo Yesu amonaki na ekulusu. Lelo tolobeli pasi oyo Yesu amonaki na ekulusu. Ezali na moto moko te na kati ya mokili to na se oyo basi bakufa bamona bapasi ya lolenge oyo. Eza bobele Nkolo Yesu akufela biso na ekulusu. Nga Nkolo Yesu, tozongela ye, tozongela Nkolo Yesu.